Kakese. Mbote pe. Papa ya ndeko na biso Bobo Kakese oyo azalaka na Fally. Eh, nebandeli boye libanga. Te oui, po tolobeli ba Alors Saï-Saï, toyeba na parcours artistique, toyeba otangi wapi, okomi na comédie ndenge nini? Saï-Saï, comédie mpa na ngo ezali oyo tobaka destin. Donc otangi ba classe nango te? Non, à part destin, balobi destin na sens que ya vouloir ou pas, soki oza biloko eza destin na yo, okosala yango kaka, eza inné. Donc nga natangi na école Saint-Georges na Kitambo, nasambeli na paroisse Saint-François de Sales. Alors tozalaki na groupe na biso moko na paroisse Saint-François de Sales, et puis tozalaki na groupe moko ya quartier, groupe Loningisa, epai kani tozalaki na bandeko Pakaloi oyo napimelaki damage na sport moko, na bandeko V12, orphelin négligé, na bajinola, na bato tututututu wana. Alors groupe wana Bagaza ya paroisse Saint-François, après 5 ans d'existence nango, na 1997 na entrée ya AFDL, nde mpe ekani président na biso Max Kadiombo autaki koya na Kinshasa kouta Lubumbashi. Alors nde aye komona groupe wana na adesele quand même batalon. Atali, alobi: "Oh mais non, awa tokoki kozwa bandeko oyo, nakotisa bango na kati ya groupe Kadiombo." Nde azwaka groupe wana Bagaza, akomisi yango groupe Kadiombo, parce que bazalaki na mwa difficulté wana ya langue na Kinshasa. Oyebi baacteur oyo oyaki na bango na kouta na bango Lubumbashi, bazalaki kosala théâtre na français na swahili. Alors na époque wana, mama, awa biso théâtre na français banda koleka te. Si si, je connais. Donc voilà. Donc no boko à partir ya wana nde bobimi. À partir ya wana. Mwa nga nayoki kozwa diplôme ya construction, donc otangi no pamba? Na ngai construction, natangi yango pamba te. Omoni, Nzambe ayebi ndenge nini akoki kokomisa motu na esika na ndambo. Natangi construction pamba te. Omoni Jonas, ntango Nzambe atindaki akende teya na Ninive, aboyaka. Aboyaka. Koboya wana, ça fait partie ya po Nzambe akomisa eloki, parce que vitesse ya masuwa na ya baleine na mai eza ndenge moko te. Baleine aroulaka plus, anageaka plus vite que bateau. Bateau, quand tolobaka baleine asala na 3 jours, soki na bateau banda basala combien de jours? 30. Donc kokima wana ezalaki mpe po akende kweya, baleine amele ameme mbangu kote wana. Donc construction lelo esali ke lelo toconstruire, même tozotonga na okomona te, mais na esprit tozoyeba kotonga baidée, tozoyeba kotonga bascénario, tozoyeba kotonga bagroupe pour que toprésente babiloko ya kitoko. Mais est-ce que kombo Saï-Saï euti wapi? Parce que toi, tu t'appelles Fiston après tout. Kombo Saï-Saï, na kombo nango ezalaki Malemba. Kombo nango ezalaki Malemba. Na groupe. Pakaloyi kombo ezalaka Libérateur, V12 kombo ezalaka Moniere. Alors tozalaka mokolo moko na répétition, Pakaloyi alobi: "Non, bana lelo kombo na nga ekomi Mpakaloyi." Après quelques jours, V12 mpe alobi: "Bon, bana lelo kombo na nga elongo Moniere, ekomi V12." Nga mpe ntango naye komona Papa Wemba, que son âme repose en paix, aye kosala chanson na ye ya "Tout le monde sai sai", oyo nabengaka chanson prophétique, oyo lelo eprophétisa oyo nazali. Ozembeli. Nde nabenganga mpe banda lelo kombo na nga Sai Sai. Alors naponaki nzembo wana kaka pamba te, il fallait maintenant na défendre makambo oyo Papa Wemba. Alobi na nzembo wana. Matonge bandal sai sai, donc fo na matonge na bandal mpo bayeba mpe Sai Sai. Bayeba yo na Donc par la théâtre alors. Voilà, mais na nzela ya théâtre, voilà. Alors, mais ça c'est donc nayebi kobeti mwa lisolo na yo par rapport à Kajumbo, mais par rapport à théâtre ya paroisse, est ce que ozali vraiment na idole moko quelconque na kati ya monde ya théâtre, ntango bino na bobimai te, ntango bosala nanu na compte ya paroisse? En tout cas ngai vraiment, bato oyo nyonso babandaki kosala théâtre, nabandaki kolinga bango mingi. Nabandaki kolanda bavenga dios, bamaître Pai, bapapa Sans Souci. Mais qui est celui vraiment va inspiré par bete? Omoni, biso baartiste tozalaka, so oleki kaka na TV, olingi okosaka mpo opesa couleur na yo, okosa te wana idole. Idole te. Vraiment, bato wana nyonso bazalaki liboso nde na mixa bango, nabimisa Saisa kati na bango. Donc oza one man show ou bien self made man? Nga na nyonso wana. Nyonso wana. Nga na nyonso wana. Nga na Eddie Murphy. Sikoyo lelo Saisai, oza obandi na Kajombo, toyebi oza mpe kaka kuna te, ti lelo oza mpe kuna te. Lelo osala groupe na yo bien, c'est comment que ça se passe? Non, pas président na ngai éternel, comme j'ai toujours l'habitude de le dire. Nasala 3 ans, nasala 3 ans kuna. Tokoti na 1997. Na l'an 2000 nasali groupe Saisai. Kani na groupe Saisai, bato oyo bandeki kondima te ke bakoki kozala mpe na nga, bakoki mpe kolanda ngai, nayaki mpe totravaille na bango ensemble, à l'occurrence de V12, Pakaloui, et moi j'étais le fondateur, V12 azalaki président. Donc tosali bathéâtre lokola ba Sorobondo, tosali ba Jésus de Mbandaka. Non, Jésus de Mbandaka, c'était ntango ba V12 bakei. Ntango ba V12 bakei nde mpona kocorriger bango nde naye kosala Jésus de Mbandaka. Bango ndeni bato bozalaki na bango? Bakendaki pene ebele, natikali presque nga moko. Sikoyo nalobi osala époque na Wenge. Nga pene na vivre bilo oyera viva. Wani oyeraka. Wenge bato bakendaki ebele. Omoni JB, c'est luxe, hein, tu vois. Ouais, JB, c'est V12. Et puis après, moi, je suis pas français, tu vois, on va jouer sur 24 novembre, à côté de les anges. C'est tiens, mon masque est bon, moi. Nakende na bango ndenge wana. Natali, bon, ah, mpo ba V12 to tozalaki ensemble, c'était beaucoup plus bahistoire, papa moko boye, mwana na ye, mama na ye, kinani, banoko na bango. Nanga sikoyo ntango natikali nga mona, aloni nakosala narekite bato moko me bayebani te. Oyo à cette époque bato balanda théâtre selon bilongi. Ah, elongi nani eza na kati yango wana. Sikoyo fali nasala eloko mode oyo nga na kozala nga na nga nga na moteka na mama moko boye te, tata moko boye, nga na nga yango nasali kaka Jésus de Mbandaka. Oyo etikali eza funi bana bazo boyeba te moto na kati ya funi boyebaka mwasi moko ya maba, azalaka mwasi moko ya maba. Ndenge histoire ebeta lisolo yango. Alors ça mais monde babi, monde ya théâtre ya mpe na mwa bagwa nango, mwa bamolili nango, mwa bakisi nango, yango nde evandisa yo bien, okota mpe masolo yango bien, eza ndenge nini? Non, omoni lelo nga aloba eza kaka complexe d'infériorité. Moto ekanisaka d'infériorité, moto ekanisaka moto oyo moninga azosala oyo yo akoki kosala te, ke eza anormal. Biso mpe tobanda oyo kokende na te nini yo machine wana ebandi na ba 2 heures na bayo te miso mona batieni bacirque, ezotobaa machine noire ebandi, omona otambola na singa. Mais du fait que yo oza na difficulté wana otambola na singa, omona ngo neti eza magie. Or oyebi te motu wana mpo atambola na singa wana asala combien de temps, baeffort nini asala, abukana combien de fois, akweya combien de fois. Yo okomona ye kaka mokolo oyo amoni kaka réussir kotambola na singa nde kobengisa bino na spectacle, boya otala nde na otambola na singa. Donc c'est par nga balobaka kisi ezalaka nango te. Fruit des efforts. Eza kaka ke tia nde beaucoup plus mayele na mosala na yo. Groupe théâtral ti lelo ezali ou bien eza te? Groupe sese ezali. Pourquoi groupe sese ezali? Donc toza na bato ebele oyo lelo espoir na bango eza culture, eza art. Alors bato wana basopana na musique, basopana na théâtre, basopana na makambo oyo nyonso ezali, surtout na théâtre na musique. Naloba mpo yango eza lokola neti ba art mère na mboka na biso. Alors du fait que bato wana espoir na bango eza biso, tokoki kotika bango te mpona encadrement aussi ya jeunesse. Donc il faut moto esala kaka. Il faut tozala kaka na bango. Mais normalement toa na cinéma, toa na besoin ezala na bagroupe te, mpo lelo bato biso tolinga tokoma lokola bango bana bagroupe te. Groupe azokisa komona wana. Yo moto koyebisa. Groupe ya commando, groupe ya commando komona wana. Rambo. Groupe Rambo, groupe Rambo eyalaka te na cinéma. Toza na histoire na casting. Mais vous faites pas le yo osala cinéma te, yo osala théâtre. Alors théâtre oyo biso tozosala, tozosala cinéma, mais tozobenga yango théâtre. Pourquoi? Parce que ezolanda idéologie ya groupe Salongo. Groupe Salongo ezalaki théâtre filmé. Le théâtre ezali oyo ezoleka au même endroit, filmé ou n'est pas filmé. Mais ça se passe sur une scène. Alors le groupe Salongo abanda osala biloko nini na mama Ngebi, azosala baplateau na ye kaka wana, bazofilme yango na mama Ngebi. Yango banda obenga yango théâtre de chez nous. Même na RTNC. Alors ntango basali théâtre ya mama Nsusu, babimaki na nzela, elongwaki na salle, donc bakotisi bamakadam, bakotisi bavoiture ezoleka, mais du fait que bato ya mituna bazoleka théâtre, totikali na théâtre. Biso tosali mwa innovation, mais tobenga innovation wana théâtre nde totie na motu na biso. Théâtre eza leki ya cinéma. Ntango osala yaya, mobenga yango na kombo leki, odimi nango barespect na bavaleur. Yango namoni lelo na mboka na biso tozosala théâtre, mais eya film. Lokola biso tobenga yango théâtre, yango moni ata micro emonani, toyoki mpe na biso te. Yango moni lokola groupe Salongo ezalaki chaque semaine faut eleka, biso mpe tokomoluka chaque semaine faut oleka. Okoservi bato qualité ndenge nini soki ozotourne jeudi mpo odiffuser yango mercredi? Voilà ntina oyo omoni bagolo bakoti na bango facilement na mboka na biso, parce que bazosala biloko oyo elongo bani ozamona. Bazofilmer pendant longtemps. Bazofilmer pendant diffuser à film longtemps après. Banovelas, ce sont des films depuis longtemps. Tourné depuis. Moi, je préfère encore bato lelo bazongisa ta biloko na ngai ya kala na télévision, batala yango na baqualité nango wana nde baotala babiloko babunzalo bamabele, mais poza mpe biloko ya kala bangandaka. En attendant, ngai Saisai na bongisa biloko malamu, parce que naza quand même artiste. Artiste est égal à l'évolution. Artiste ezali bato nde bapesi yo ya bango motema, bapesi yo ya bango pouvoir de retour, faut ozongisela bango évolution à travers baœuvre na yo na à travers vie na yo. Bato ebele basala succès, mais aotala bafruit ya succès eza te. Ekomaka ah, notre époque, ah, tala balelo bapère mosusu oyoka nzembo mo ebeti maisa oyoka ah, à cette époque bauti kofuta 1 million wana naza na babatongo misato madele lemba na Francine Manjili mposo banda kokende kolia bite. Ah non, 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 tala eloko ozokanisa. Donc ça vous a rendu sage. Ça nous a rendu sage. Donc yaka bato mosusu mpe yaranda bango ya sage te ti sikoyo. Yango tant que étalon de la comédie congolaise. Étalon obongisi mpo bakombolo mosu eza moto. Étalon ezali modèle exact oyo ezoservi bayeba unité de mesure. Donc oza étalon. Oza étalon. Donc oza no mopao bacomédien. Te, mopao bacomédien eyali mpo souvent omoni mopao bacomédien ekoti na kati ya étalon, parce que motu nyonso alingi se mesurer par rapport à kombo nanga. Oh, na ndeni? Bongo so mona comédien moko mpesi kombo na mboka oyo babundisi kombo ni. Osesa babundisi yango makasi. Toza na bavie masumu de blende yalaka yala mfumu ya mbanza po atyango na kikongo, abala yango na lingala to na français. Ezali. Yalaka yala mfumu ya mbanza, oyaka mfumu ya mbanza, donc kola mokili, alors bon. Alors tosepeli toyambi yo lelo parce que oza vraiment tozokoba na biso oyo eza kaka ebandeli, mais tokozwa quand même une chanson. Je crois qu'on va commencer par une chanson. À celui qui nous suit tous les samedis après-midi et tous les lundis à partir de minuit 30, le PDG Martin Ekanda, maman Rufine, lui et je n'oublie pas le docteur Antonio, Tati Mouzé, le privilégié, ainsi que Papi Mopalia, à partir de Paris. Fidèles téléspectateurs, je salue aussi ceux-là qui nous sont venus nous accompagner cet après-midi. Je pense spécialement à Jessica Bassélé, le Diadème, Papi Mboma, ainsi que JR Iobi et sans oublier James Ketty. Et pour moi, j'en profite pour saluer Tete Ngai Mabokoba. Je t'en prie, c'est Tete Ngai Mabokoba, qui a Willy Moucheni, code Mboka 00243. Il y a Willy Etoka, Motema ya Maman Jolie, la Bossanité, un Canadien de moi au Canada, un Congolais depuis au Congo. Il y a King Makiadi, Vieux Bart, Chocho Bart Kalembo, Motema ya Maman Noëlla Luanga. Voilà, alors ça c'est Tozokoba. Non, non, il est kitoko. Non, non, non. Mais la mission télé matin. Nabangi makasi. Alors ça c'est Tozokoba. Le groupe nous a combien d'années? Le groupe Saï non, 17 ans. 17 ans. Ouais. Et du théâtre à la publicité Saï. Comment ça s'est fait? La transition, l'intérêt, et quelle est la première pub que tu as pu faire de ta vie? Bon, du théâtre au La spot publicité. Publicitaire, eza publicité, théâtre eza vie. Art wana tobenga oka théâtre, ben qui artiste, qui comédien, on en a. En fait, moi je suis un artiste comédien. Complet, hein, na comprendre. Comédien, je suis d'abord un artiste comédien, mais comédie eza lokola épice na art ya biso ya côté ya cinéma. Na théâtre okota, bakoyepisa yango na cinéma, bakoyepisa yango na série, bakoyepisa yango partout. Tozali. Alors, publicité ezali période oyo tobengaka ya bénédiction, parce que art en principe ezalaka mpena na l'art te, mais tozalaka na moment moko boye, tobengaka moment moko boye ya likelemba. Omona Nzambe akosala kaka ke eza kaka publicité te, eyaka na basasi ebele. Omona mikolo wana, baconcert tout balingi kaka musicien wana. Donc eza tour na yo, Nzambe apesi yo ozwa mwa cachet, osa sortir. Mais nga nalobaki ya yo, balobi osali yango tellement ebele, cachet ekipaka lisu te. Yanga sikoyo yango bakangeli yo kanda parce que yanga sikoyo, problème nanga eza nini? Problème eza ke Nzambe apesi yo, moni période wana Nzambe apesa yango motu, apesi yango motu, abi moment oyo eza moment na yo, osala mwa, osala barentrée na yo, os'organiser, bana batanga, bana bazala bien. Sikoyo okoki to Maintenant sikoyo eya na bato mosusu bana bachaînette ya garantie, basala nango boyo ba 10 ans garantie. Mana moto mosusu, chaînette ya or, asala yango même pas un mois, abungisi yango. Sikoyo na garantie okoti. Sikoyo na garantie na ngai wana, natali bon, ndenge ezokotelela, mpona ndenge nini nalingi natiela babase, il faut nasala ndenge nini, il faut natia mayele na ngai na likambo wana, parce que baproblème oyo toza nango na kote oyo ngai nazaleli na mosala, bato bayebeli ngai nango, ekosilaka te soki mbongo eza te. Alors mbongo na biso eutaka na banani? Baproducteur. Lelo baproducteur baza te. Mpo na nini baproducteur baza te? Baproducteur baza te lelo mpo tosala baœuvre bien te. Oui, bien batiaki, voilà, justement batia elika na bino, mais baza déçu. Non, eza mpona kaka yango te. Baproducteur lelo baosubir makambo. Liboso eza piraterie. Biso bacongolais, au-delà ya piraterie oyo bato nyonso basouffrir nango, biso toasu na phénomène combattant. Bino mpe baartiste, bino mataka poto te. Nakendaka na ngai yo. Mina nini okoti yango ndenge mpo yo balikaka na bango, yo pepele? Bango bakanelaka motu selo ndenge ozaleli. Sikoyo yo oza ndeni? Ngai kasi, ngai na numéro 1 na comédie te, kasi te. Et puis oyebi yango bien, bakala biso tour beta basalisa yo, okomona bandeko na biso lelo kanda ekita po bakomprenake makambo ebele oyo bazalaki koatizele biso mpe eza yango. Ta mosusu bongo te. Lelo ta mosusu omona sese na voiture na ye ya bien, omona neti bapesi yango kaka ofele. Babi elwaka na o. Problème te, kolouer mpe eza mabe te, eza mpe mbongo. Po koka mpe kolouer, faut ozala nango. Kolouer voiture 5 ans. Ya makambo. Sikoyo osalisa ye, obeti lisolo moko bien, olobi eza temps ya bénédiction. Boyo bénédiction na bana, okati bango classe, okoti bango na théâtre, na publicité. Bana ngai kende na Te, tokende nano te. Te. Mwana akangami, c'est le grand-père. Tokozosi lisolo kaka baexemple. Eya kokata classe te, mwana kati classe te. Nano biso nano. Mwana azotanga, azotanga, mwana azotanga, azotanga bien. Soki okei na le petit lutin, okuta bana sese batangaka wana, baotanga, baza bien. Okoti bango na publicité. Soki okei mpe na bote, okuta bango. Oyebi bana vedettariat. Motema piko, okuta bana baza wana, bazotanga. Donc bana babana nga lelo. Est ce qu'il fallait exposer bango? Bon, na exposé yanga te, sikoyo na exposé ya nani? Po soki toya besoin kola mwana, soki yanga mona bombi, sikoyo nazo ya Virginie. Ça ça mais oui, mais basala nyonso baa ndenge moko na motu. Une certaine logique. Voilà. Omemi bana na kati ya profession na yo. Namemi bango na kati ya profession na ngai te. Bana baza nango na makila. Omoni, baparent na ngai, soki bayebaki oyo ngai nazalaki, mbele bakoti nga na construction te. Mbele lelo ngai natanga oyo naosala lelo. Omoni lelo tata na Maître Gims, elengi nde eza mpo mwana abotami na poto, atangi bamiziki kuna. Eza eloko moko be oyo baparent na biso bazalaki nango te. Biso lelo, soki otali différence ya baparent na biso na biso, biso toza koorienter bana na biso, mais baparent na biso babandaki koimposer biso. Biso mpe na biso atangisa biso selon baprojet na ye. D'accord. Alors bana na nga lelo baa na talent wana. Bazotanga, mais nga tata na bango na kopimela bango te. Lelo nga naza fier ya kolobaka, lelo naza fier ya kolobaka père na nga alia lar na nga, mais mingi te. Otya bana mpona obakisa cachet na période ya bénédiction na yo. Nyonso wana eza na kati. Et puis aujourd'hui, beaucoup de gens me félicitent, babi: "Ah, ça, c'est otomi ndako no ya bien, oza nanu jeune par rapport à bacomédien ebele." Mais ndako wana, bolingi bozela nga natonga yango na baeffort na nga mpo bobenga yango lupango ya famille? Nga na bacongolais presque tout, moto atonga vrai lupango ya famille na vrai sens du mot eza nga. Voilà, alors. Po bapetits batravailla. Lelo biso kobotamaka tofuti père na bino, moto apeyaka eza lupango na bino ya famille. Lisolo ya bacomédien ozokamisangaki soki ye moto otongaki, soki moto osalaki bien, mais toyeba moto abattre oyo na festival to seke ezalaka Esobe. Donc comédie na oyo eza place moko mpe etelema nango mpo Esobe. Na festival Toseka, non, omoni, festival Toseka eza festival, eza festival, il faut expliquer. Et un festival du rire, en fait. Et un festival du rire. Tu n'as pas réussi à faire rire les gens autant que Esobe. Bomona baCD, bomonaka baCD, bomona makambo eleka kuna. Ezali te, moto azotamona kupa Toseka, Esobe yo te. Yoka sikoyo, expliquer Toseka. Toseka, olongoli lunette. Ngai na Esobe, Esobe oye mpona mipesi nkombo ya Etano. Tonayeba. Euti na festival Toseka. Oyo eza new look. Euti na festival Toseka. Ngai na Esobe tobanda biso nde, ngai na Esobe biso nde. Soki osali sondage na Congo, na mie baforce ya baninga mosusu te, mais bato bayebi au moins après Ngadiere na Maître Pai, eza Esobe na Salisai. Mais tobanda evanda na ndako. Gou auti Côte d'Ivoire, comédien moko auti Togo, mosusu auti Nigeria, baye kosekisa awa na Congo, mais Esobe na Saisai baza ndako. Bovai na ndako. Na première édition ya festival Toseka, omona photo Esobe na Saisai te? Eyala te. Nga na luka Ados, kolo festival Toseka, nayebisi na bino: "Père." Abungi rumba. Nde nini yo kozala mpena na bacomédien na yo minene boye? "Oh, tu vois, je vais pas faire l'injustice. Toi, tu peux te débrouiller. Là-bas, c'est le français." Oh. Ah. Est-ce que vraiment, bato nyonso wana bayaka koseka wana balobaka français? Construction etanga ngo na français. Ah, mpo ani bozala mpe na confiance na biso te boye? Deuxième édition, ameki mwa moke. Rien. Kaka te. Bati biso kaka te. Biso tobandi ozwa, tokoti na festival Toseka na ba troisième édition. Ka badoso oyo. Yango nayebisa ye mare, ngai na Esobe wana, Esobe atoleka na coupe linzanzani asombi so wapi? Non, nazoya wana, nazoya wana, nazo expliquer yo ki Esobe. Masombi linzanza te, bongisa nde maloba. Mais nga nazo biso kasombi linzanza. Yo zwa baimage ya festival Toseka, banda na ebandeli ntina suka, lakisa nga esika bapesi ye coupe. Ladi, yaka émission, pardon, yaka émission. Nani bamfesa yo bawa eza? Linzanza na ye wana alokoti yango so wapi? Naza mwana Njili, bakola deya na baterrain ebele, bazwa bacoupe mosusu ya baassociation. Akotala na bacoupe moko oyo ya quartier e contre quartier 3, Saint Thérèse contre Kimbuta. Batala bana Njili na na bokoseka me okosi. Yo so okoti mpe soki okuta batrophée mosusu eza ya théâtre te, batya lokolo. Est ce que na théâtre okomona trophée batya botine? Ye aza mwana Njili, akoli na Njili, moto akoignore te. Njili lelo ezali Ntiangu, donc précisément Njili ezali commune ya bafootballeur. Ya bachef. Oyo ezali commune oyo eza na baterrain ebele. Eso bokimi question. Nazoya, nazoya meme. Mais question oyo omoni, question oyo eza vraiment très capital. Banda Esobe alekaka na télévision linzanza na linzanza na ye wana. Linzanza eza coupe. Nayebi so oyo so okepani na palais, ezaka coupe wana te. Awa na bacoupe mosusu otuna ozwa po oyo ntango tobetaka quartier de contre Seromaf, ozomona akotala mpe uswat asombi, uswat azwi kaka na bacoupe wana kaka. Maintenant, adosa bisinga bien saisa, est ce que bino bokoka eloko wana? Nga bi tokoka nde ba test biso tokende festival toseka nanu ya test. Test. Tala nanu na niveau na biso bameka biso su presque biso na niveau bakomeka bakosala biso su eloko. Eh, pourtant eza ya eza ya mboka na bino. Édition passée, quatrième édition nde bameka biso supu, babengisi Esobe, babengisi Saisai, bakotisi biso na kati ya bato wana oyo bauta libanda, bagou banani, tomeka batala biso soki tokokoka ko babas. Toye kobeta, ntango toye kobeta tour oyo, tosololi na Dos na biso ya Dos. En tout cas vraiment, tour oyo faut ezala pena festival toseka moko boye. Tosala ata ba plus de 20 réunion, nga na Dos. Mais Esobe agagné. Na ba non mama, yoka te, na banini papapapapapa, tosali ba réunion. Vacances na ngai ekoki, nazwi avion, nake Paris. Esobe atikali na Kin. Ados abenga mais sai sai, on doit commencer parce que on a booké pour telle date, telle date, telle date, telle date. Nabi ok, ça va. To Esobe, bino nde baparrain ya festival oyo. Je dis ok, ça va, pas de problème. Esobe abengi ngai: mon frère, eza ndenge nini? Alors ils ont recruté les artistes comédiens oyo tomonaka na banzela. Bafeli festival tosekana, eza bato oyo omonaka babar na banzela baoleka. Torecrute bango na baartiste comédien mosusu oyo mpe baévoluaka na ndenge na bango. Tosangisi bango. Esobe auta na baacteur na ndako na ye te, misese auta na baacteur na ndako na ye. Ezalaki ba tête d'affiche. Biso toza baparrain festival toseka. Ye moko arecrute bacomédien. Maintenant so aso bacomédien wana, alobi na bango: bon, ça va, bobeta masolo, tosala deux équipes po epesa mwa ambiance. Bamosusu bakokende pa Saisai, bamosusu bakokende pa ya Esobe. Mais bana wana batambolaka na biso oyo toyebi ke bazalaka na bamasolo moko bango nyonso. Alors maintenant, il fallait quoi? Kopona bango selon ki artiste na bango te, mais selon masolo, mpo oyo soki abeti lisolo oyo akobeta te. Pendant que moi j'ai donné confiance à mon frère, j'étais en Europe, j'ai dit: Esobe, zala na bana wana, botravaille na bango, en attendant nga nazoya. Nzoka Esobe azozwa nga étalon. Ça veut dire modèle oyo bayaka komekela, unité de mesure. Nde yo. Ngai. Donc pendant nga naokanisa ngai na Esobe tobundisa bagou, Esobe babundisa nde nga. Tala, imagine nano. Mais azwi coupe, azwi coupe. Bon, nga nayebisa yo ke mare, est ce que ozomona niveau ya mboka na biso? Bato mitu ya bato ezali. Pendant na ngai naotala gou, Esobe aotala nga. Nga na ngai nasepela soki Esobe aoleka na télévision, azwi coupe na ye, alobaki: voilà, on a gagné le gou qui venait faire rire les gens ici pendant que nous on dormait à la maison. Mais il passe à la télé pour dire qu'il a gagné ça, ça. Donc, oui, bravo pour ça, ça. Voilà. Unité de mesure. Ça, je sais que talent. Tu as beaucoup de bons souvenirs, de mauvais souvenirs également. Mais on va d'abord prendre une pause. Oui, festival Toseka, suka nderi. Journaliste, il est suka onga na yoka na festival Toseka. Journaliste alobi: bolandi cinquième édition oyo tosaleli bino yango na baartiste na bino bolingaka. Alors ani agagné? Bato bagangi Esobe, bamosusu bagangi Saisai. Coupe eke. Totalaka, oyebi, totalaka batalent africain, totalaka baconcours eleka awa. Nous avons le public et le jury. Ok. C'est le cas au niveau du festival. Même au niveau du festival, moto mosusu akoya oye na bato na ye moko boye na mbunda bino so bato ataka nga na tieka boye, bino faut boganga. Mais c'est pas ça le jury. Jury azokote bino par rapport, et puis bakote saisa nyonso te, mais bakote bana oyo bazoleka, bana oyo bazoleka. Et à la fin, jury balobi mpona koyeba moto agagné na édition prochaine. Ah, donc moto nano agagné te? Donc balobi bongo. Donc Ados, tokozela édition prochaine mpo toyeba qui de Saisai et de Esobe azwa coupe wana. Esobe, tu es un bon joueur. Bomba coupe na yo ya bamambo ya bale bobeta. Contre mais également à Patrick Bonimé, le boss silencieux de Djobourg, à Bébé Mazam Dancing Club. Dancing Club. Petit José, l'ami de Ferregola et Yannick Ouatta, tous en Afrique du Sud. Merci de votre grande fidélité à cette émission qui est en fait votre émission. Petit Jésus, olobi Petit Jésus. Nabi Petit Jésus. Ah. Petit Jésus, l'ami de Ferregola. Ouais, on appelle ça mbote ya Olobi, hein? Ah, Petit Jésus nayebi ye. C'est bon. Le boss. Na théâtre, bozwa coupe to bozwa trophée. Yango na oyekamisa na ye. Omoni so moto azwi nini ya théâtre, tomona yango Fally auta oza batrophée no mibale quand même. Omona na forme nango, eza symbole moko ya musique. Bapesi, eza na forme ya micro. Lelo so bapesi yo trophée ya coupe ya nini ya art, fo ezala ekeko moko te to batie motu moko bene te représente culture. Mais yo ozoleka na coupe ya bale wana, coupe ya bale Ezoki na kolanda. wana, babilo moko boye ya tournoi. Na comprendre quoi, mutara un peu davantage. Et so ba bon mauvais souvenir, c'est vrai que Sai, ça et ça, tala omoni yo ozotanga esobe mingi yango ni bon mauvais souvenir. Non, bah, que l'histoire du viol quand même, ezalaki histoire moko ebimi. Histoire ya viol wana ezalaka mauvais souvenir te. Ezalaka mauvais souvenir te. Omoni lelo soki moto akoma ozwa classe lokola mauvais souvenir nini, c'est que kotanga nyonso atangi, azwi mosala te. Donc l'histoire ya viol eza na impact positif? Non, non, eza positif. C'est vrai? Eza na impact négatif te. Ya bete non, positif na plan nini? Par rapport à esprit, par rapport à expérience ya vie. Omoni na bamakambo mosusu, ntango mosusu biso okenda bauniversité mosusu te, tokenda baformation mosusu te, mais Nzambe azopesa baformation mosusu na banzela makambo mosusu. Lelo nga alobaka, nauti oloba eloko moko, c'est très capital. So omoni moto akomi ozwa parcours scolaire na ye lokola mauvais souvenir, c'est que azwi yango litomba te. Donc abada kotanga nyonso natangi, sikoyo nazwi yango bulo te. Mais so sikoyo motu mpenake atanga, asilisi boye, akomeli yango directeur place moko boye, veut dire eza azwa eza un plus. Eza na un plus. Eza un plus ya makasi. Mais ce que ça eza esali un plus, mais bacri na yo, badanse na yo ekota mpe na baorchestre ebele ebele. Les retombées sont financières ou bien les retombées eza ka fierté, bazwi likambo na yo? Non, quelque part eza nango mpe fierté, quelque part mpe ezali mutu na mutu na ndenge azo reconnaître. Omoni biso mpe tozalaka na besoin ya na bacinéma na biso ya bamusicien oyo banzembo na bango esalisaka biso na bafond sonore. Lelo mpe moto mosusu mpe akozwa mpe cri na yo abwaki. Nga na ya kutu na équipe mobimba lelo na nkombo ya oyo ngambo nasala. Fierté. Fibu lelo baotongela yango na bamaputa yango. Naosenga mpena bandeko ya Renaissance na lance mpena, donc ozwaka mwa mpe bakanisa kote oyo mpena sikoyo bakomi obligé, fo bakanisa, parce que ekomi mpena ntina bamaputa, ntina banini, omoi bavareuse mo ezoteka mafibo venu bapense mpena quand même ke na artiste wana oyo asalaki quand même œuvre wana quoi. D'accord. Alors tokomi na Kofi Central, le film, inspiration euti wapi? Et puis avant exception dans ma relation d'un artiste musicien, l'artiste comédien surtout na Modero. Non, non, d'abord mpona koloba par rapport à Kofi Central, Kofi Central eza film moko oyo ou pas essentiellement. Non, mais nous, on n'a pas commencé avec Kofi, hein. On a commencé avec JB Towera à l'époque. Après, c'était le jour le plus long. Tosala pe, tosali pe, le jour le plus long. Tosala pe Techno Malewa. Alors, le producteur, il y a album wana Kofi Central, qui était monsieur, qui est monsieur Pauvre Musique. Nde a contacté nga. Par rapport à oyo tosalaka mpona koannoncer album, ça okosala mwa film moko te oyo ekoki kozala comme annonce mpona album wana et soutenir promotion nango et puis na vente nango. Nde nasala film wana Kofi Central, sans pour autant kutu ezalaka yo Kofi, ezala o Cindy, non. Makasi. Eh ben oui. Pourquoi? Parce que ye mpe okanisa bongo mpona makambo ya nde olobi na conflit na baartiste comédien, nga na conflit na baartiste comédien. Parce qu'en fait, par rapport même ya baartiste comédien, un moment tokaki masolo ya élection, ça et ça, ozalaki candidat président, soudain plus rien. Masolo yango mpe elali bongo, toyebi te association nani akomi en tête nango, élection sama place nini. Yango mona mibengi komona ya étalon. Omoni lelo place nyonso esalisa alingaka asala likambo. Oyo ata ata kutu eza interet ya bato. Omo okutalaka bato baye ko se mesurer. Ozo comprendre? Bato baye ko se mesurer mpo batala est-ce que exactement biso mpe tokoma. Association lelo vraiment omoni kaka kote kaka nde makambo nyonso tobanda komona ya mabe. Makambo nyonso tobanda kobake bon ya mabe kaka te mais to changer to évoluer. Donc kote kaka tobanda komonela yango. Tofinaka bouton wana point ti lelo etikala wana. Lelo toza kaka sans bureau, lelo toza kaka association moko boye esoutenaka nango kaka baartiste te. Nazali na baprojet ya bien yango omoni omoni yango nabiki ngai azalaka na problème na baartiste comédien te, mais baartiste comédien nde bazalaka na problème mpe na nga te. Bakasaka baza nde na problème na nga, mais bazalaka na problème na bango moko. Monteke Esobe aleki na coupe, akasa aza na problème na sese, mais aza na problème na ye moko. Pendant que bato baotanga lelo grandeur ya bagou yo otala nosalisa botala nani kaka boye. Omoni pendant que tolinga tosala ba bureau mpo topesa makasi mpo na nini ole botala bureau botala ndenge tokos'organiser bino botala na bino saisai. Je veux dire oyo ba musiciens baloba baolakisa sanza yo otala mosapi. Alors ça y est toyebi oyebisi biso kozalaki eza ya makila. Est-ce que tokozwa mwa numéro moko en live? Ah. Merci ba papa bandeko ba mama bozolanda biso na RTNC kaka ndenge mama Virginie alobi awa sai sai tosepela mwa moke. Toyebi biso nyonso na mboka na biso ke kokabwana ezali. Soki otali na politique kokabwana ezali. Pourquoi? Parce que wana eza deja mibeko ya eza loi ya nature. Ba opposants bazali, bato ya pouvoir bazali, bato ya katikati mpe bazali. Soki tokei na football tozali na bato ya Mazembe, bato ya Vita, bato ya Renaissance. Soki tokei na musique okomona motu mosusu ngai nayokaka musique ya Koffi te, musique ya mokili nga tiela nga frère Patrice Ngoyi Mosoko. Mais toza na eloko moko oyo esangisaka biso nyonso eza football. Mais football nini oyo ya ba equipe te, football oyo ya equipe nationale ya ba club te. Bongo bandeko nga na mitunaka totaki komona Leopard euti kobeta awa, soki bomoni bandeko na biso ya Leopard bazobeta okosentir bato nyonso basangani, meme soki bi ekoti biso tokokanga wo, mais wo wana eza ni chrétien ni païen, na moto asambelaka na nganga, biso tokanga kaka wo. Bongo na mituni au-delà ya wo, soki bi ekoti bato nyonso baza kosepela ndenge bamesala kosepela na nzembo ndenge yaka mikolo bato bakosepela nzembo nini? Nzembo ya ndeko na biso Felix Wazekwa, fimbu chicote. Soki bi ekoti komona bato nyonso fimbu fimbu chicote. Mais lokola équipe nationale esangisaka bato nyonso, nazomituna est-ce que bakonzi mpe ntango bazolanda match, ntango bi ezokota, est-ce que bango mpe bazosepela na nzembo wana ya fimbu chicote? Soki bazosepela mpe na fimbu na nzembo wana ya fimbu chicote, imaginez-vous tata cardinal Mosengo azolanda match, bi ekoti bato nyonso fimbu fimbu chicote, est-ce que ye nde akosepela na Dominus Vobiscu? Ye mpe akoyemba kaka fimbu chicote wana, bi ekoti bato nyonso fimbu fimbu chicote. Yoka sikoyo tata na biso cardinal Mosengo, ye mpe abendani na coin na ye fimbu fimbu chicote. Soki cardinal Mosengo azosepela kaka na fimbu chicote, bongo ya chichi nde avakufa, bi ekotaka te, si ekotaka te. Imaginez-vous ya chichi ntango abandaki kolanda match, bi ekoti bato nyonso fimbu fimbu chicote wana, ye mpe ake mopanzi fimbwa fimbwa chikwota chikwota e chikwota. Merci beaucoup. Ça, c'est combien de publicités? Combien de spots publicitaires? Ah, eza mathématique. Eza mathématique. Plus de 10. Plus de 50. Plus de Plus de 50. Vraiment, pub ya moni eza makasi koleka. Alors, ça, ça est marié, père de combien d'enfants? Ouais, de 9 enfants. 9. Et l'impression, en fait, les projets d'avenir, non seulement pour le groupe et pour ton agence, en fait. Ouais, ouais, projet ebele, tozosa film na biso. Déjà. Film eza déjà, tobandaki déjà, j'ai invité Batechnicien de partout. Je nazwaki grâce moko boye kaka na banzela bapublicité, nasalaka spot moko boye, eza parmi bapremier spot na nga. Produit wana eutaka Zambie, mais là sikoyo baqualité oyo biso tobanda kosalela bapublicité na bango, bamonaka oyo eza ba par rapport à baproduit na bango. Tala kaka bazambien wana batinda batechnicien na bango Déjà, déjà. Mpona travailler na bango, nga napesa idée na bango, bafilme na qualité na bango. Tosalaki mpe relation na batechnicien wana. Alors esali ke bango mpe baza koaider nga mpona tournage ya film na nga. Donc vraiment baprojet eza beaucoup, mingimingi film. Tozozela. Et puis nazo makambo mosusu tokolobela yango nano. Tomoni na mboka na biso ya na bato mosusu ala alarme sans projet. Voilà. Ya talaka baémission mpo yoka baprojet. Voilà, alors tokopesa nano mbote na Bertoli Mavwangi et Jevi Lutumba, Miezi Vero. Et bien entendu, nous saluons le gouverneur du Haut-Ouélé, M. Lola Kisanga. Alors, impression na émission Saïsaï avant tokoka kosilisa. Vraiment émission oyo eyebangisa vraiment. Bozala na difficulté même ya bainvité mosusu, so bozotindela bango baimage ya ndenge émission production ezosalama, makambo te ezosalama. Vraiment eza émission moko, banda na technique ntina présentatrice nango, vraiment on sent vraiment que tozotravaille bien. Mais surtout nayebi te bato nini balekaki émission liboso na nga, mais lelo nde namoni vraiment que tosali émission moko romantique. Même mapate esololi vraiment, oyebi makambo ebele na sa mbula ezalaka bien. Alors, fidèles téléspectateurs, nous vous remercions de votre grande fidélité. Ah, bambele nayebi makambo ebele na sa mbula ezalaka bien. Ezalaka bien, hein? Bénédiction, hein? Bénédiction. Ça, y est, mbula ebeti. Taka fufu ya moto, soso batumbala fumbwa na sa mbula. Voilà, alors fidèles téléspectateurs, nous avons reçu pour vous l'artiste comédien, celui qui s'est fait tout seul. C'est Saï Saï qui était avec nous, toujours dans ce magnifique cadre de Jardin de l'Invest. Nous nous remercions bien entendu Nicole Dibambou, voilà, Bouanga, et nous remercions évidemment Ibrahim Tsakala, nous remercions Robert Nzouzingoy, nous remercions infiniment le directeur Kams qui est venu nous assister cet après-midi. Merci, Mais également, merci directeur Kams. Voilà, mais également cette grande équipe technique qui ne nous lâche pas depuis le temps. Donc je m'en vais saluer la présence de Jires Kelani, Joël Piangou l'ancien, Junior Kufunzuka, Dizi Moke, Eric Mampouya, Junior Soki qui est assistant, Olivier Loutete, et merci, et bien entendu un grand merci à Merly Condé. Fidèles téléspectateurs, nous nous retrouvons le samedi prochain, mais je rappelle que cette émission sera diffusée sur la radio-télévision nationale congolaise le samedi à 14h et la grande diffusion à vous tous les fanatiques de Fiston Saï Saï, c'est le lundi à partir de minuit 30. Merci. Seneke, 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 Seneke au Congo. Omona menuisier adversaire ya cordonnier. Il faut ezala kaka na Congo. Omona maçon alobisaka peintre te. Il faut ezala kaka na Congo. Omona esobolo aloba ganye gou. Akomona ekalo ganye sai sai. Bitumba bagomi meko ganye ya sai sai. Il faut ezala kaka na aseneke. Seneke, Seneke, oyo nzembo ya sika. Seneke.